Bonsoir Patin Zoku, en tout cas ngai lelo dani image na ye koluka yo na ye koluko pambate yo ozali moko na koloba ke porte-parole ya gouvernement ya Kingmaker yango lelo na ye koluka yo eza na polémique moko eza ko circuler na kombo ya Kingmaker oyo azali prêtre awa na kati ya Afrique du Sud oyo a confirma na ba domaine nyonso ça fait moins 20 ans yango yo a confirma awa na Afrique du Sud polémique mo ezoleka na internet na ba Trésor Ngando na ba Didier Nzongo bazoloba mingi na kombo ya Kingmaker yo oza porte-parole ya gouvernement okoki koyebisa biso ndeni makambo ezoleka na kombo ya Kingmaker mais namoni ke bino bozoloba te bofandi kimia eza vraiment ndenge nini parce que nayoki ke Didier Nzongo asengi défi na Kingmaker avant tokota na modindo mekana nuko expliquer batu yoza nani et puis ozolobela ndenge nini pona kombo ya Kingmaker. Ok, merci à nos spectateurs sur Bozolanda Bisso partout dans le monde, surtout les Cambo ils ont un énigme pour la Europe, surtout dans la France, dans la Belgique, où ils ont bino patins encore, par bouiller bien dans les réseaux sociaux. Ceux qui n'ont les lots pour la Monique, trop c'est trop, tous allez les lots les 18 mai, les lots tous allez les 18 mai, là pour nous expliquer quand on a là-bas en France, apparemment, tous un album, tous un 3 albums, ils ont un marché. Album, on a un album, il y a musique qui tourne, boza sur la musique. 3 albums dans le marché. Devant, tu peux ça qui va en France, tu ne vas répondre en haute. 3 albums, ils ont un marché. Album, on est sali, et tous un 3 albums dans le marché. Album, on est à 6 devant, tu peux ça qui va en pote en Goana. Moi, quand tu as qu'on réponde. Moi, quand tu as qu'on réponde à l'album, moi là. L'album, on va comprendre que bateau Bolanda, album à musique, qui est album Nignoana. Album on est marqué depuis le 20 mars. Depuis le 20 mars. Album moi là. Si le 3 mai, attends-moi la mort à porte, on va répondre à l'album moi là. Mais ce qu'on lobby qui va répondre yote mais ngana okamwa mais ngana moni Didier Nzongo aleki pa nolitamu na Congo Top News a lobby qui a sengi Kingmaker défi ce quoi ça sa père il faut aya France a son bibi lamba po bandi maye a lobby pe lisusu ke a ko sacrifier pour basenga ki batu a sacrifier mais Babilo kwa bongo yozolo va répondre ina noté monité que on a déjà réponse et puis a ndimi a lobby que aza sa perte yo ko lo bandenge nini pona makambo bo album wana tisiko ezate na mwana moko te ya poto o ya ba saper o ya tkali ko bimsa album tilelo azate alors moi je te répondre parce que ba boulette ya King Salomon ça trop cher ya Kingmaker ça trop cher. Ma boulette sur la toko beta on a dit Nzongo taza pour King Salomon te toko beta on peut la Trésor Ngando te toko beta on a Macron de Macron président France ouais toko beta on a donc tolo ba Kingmaker azako takende na président France a takena ba sa perte toujours pendant mes actes mon corps Didier Nzongo aza pour ya Kingmaker azandeke aza po atende me Didier Nzongo pe aza sa père abeta ka baloji to mona ngo bani zalata sab c'est quoi écoute rané longi et le Didier Nzongo goza sa père bilamba Didier Nzongo azola tawala jenga kola tango te Kingmaker ola tango te ezabamba ba travail ba weta bilamba Didier Nzongo azola tawala ba répondre non album mais ça li 3 mois la 4 marché album ils en a succès. Na ba saper mon côté moi la poto ti le lab mis album moi là. On ko contredit 3 albums ils en a succès dans la marché à Kingmaker. Ti le no.
mais nandenge na yebi bana poto ba Didier Nzongo ba Trésor Ngando bango ba betaka ba yoji et puis na oki ke Didier Nzongo alobi ke na Congo sa père azalaka te bongo awa na Afrique du Sud sa père pe azalité parce que awa ba shop forme ezate sikoyo comment fait-il que awa bana Afrique du Sud ba komo lo ba ke baza ba sa père bana poto yango ba okamwa ba ondima te Cordon Masala kuta mekaka ko tsamu sapla to liaye atuna Cordon Masala tant Cordon Masala bando ba Didier Nzongo kuta zalaka te mais King Meka taka Cordon Masala akokata bengi sa ya tina Afrique du Sud alobati bamboka batabumbe ki wana ba ti to liaye siko Didier Nzongo palinga kota le suma kambo to liaye ya le gaz wa kiss pour la forme mais mutazo a kiss pas travailler dire plazo mbonga somba bilamba ya zo kiss pour la bilamba to ba Didier Nzongo azala za mutasima ani lamba te lamba Nzongo alata lamba tama kala yongo tanga kimila kingabat po bike na ngaba mto kote di ya zate po bilamba ya lata ko bimala ngona bamba komini mususte po ba webi c'est toujours un système pièce contre pièce on l'a il faut pas vérifier ba ke pe na shop somba ke lamba Didier Nzongo ça kota na shop avec ça King Meka na ba slip akota na ba shop avec ça d'abord tant ozo ba kenon en Afrique ba shop avec ça en Afrique du Sud to ça perte pour s'appeler tout le temps Google faut Google attends en Afrique version ça a combien de shops en Afrique dans ces cabanes on a combien de shops en Afrique en Afrique si tu as un shop dans ces cabanes tu as un shop à Versace tu as un shop à Louis Vuitton tu as un shop ya Livas tu as un shop à Zara tu as bien à Giorgio Armani ba padre millionnaire ba Miyake Ozolanda alors tant d'abord il faut vérifier c'est-à-dire à sa perte place où on a échoué nam place où on a tolongoli Didier Nzongo na raya ba sa père parce que bon sa père a koloba te que na Afrique d'ici on a ba shop ba Versace c'était faux sa père place a échoué na classement ba sa père tolongoli puis sa père a kodu malanga baté mais surtout koloba que ba bien bon ça paye faut qu'il mono yoji mais en Afrique d'ici toi na shop yoji te yozo mona te yango ande tieke bango pe baloba pona bongo po ça pesa yoji non wana le bien ça pesa ka yoji te mais yoji pe to sala ngona ba pale King Meka zala ba yoji na ba pale azala plus de 350 kg de ba yoji to pesi bango devoir balbum eza na marché ngamona temi na tout à balé base ba double semaine à Weston bon parti yoza porte-parole à gouvernement ya King Meka tant ozoloba forme mais là on a mona obeti pe oh eza ba style King Kester oh ba biloko ba King Kester ba betaka yango yo na moni ba chaussure oyo oui ko expliquer so chaussure oyo eza nini to moni yo pe na ba jean oyo ba Levi's oyo nani Kester azali kolata ko ko esa biso eza vraiment ndenge nini parce que to lobela mingi yoji mais yo ndeni no yena ba Levi's mais ce qui n'a lobeli bo ba Kester ko forme dans la tansu bo azate on a kozongisa ba Didier Nzongo na ba Trésor Ngando on a so baza ba toro pièce on azaka ngamona Kester ti Kester akufa triple semaine a weso ndala tango azate Gino azate les mêmes shop Kester en somanga na sombango na fata nataka porte parole ya King Meka pour nous expliquer bango niveau ya boulette ya King Salomo eza na kilo te ya kobeta bariki ba Trésor Ngando soki ba Trésor Ngando o bazobenga ba sapera ba Karola to soki ba Didier Nzongo ba sapera bangaba omoni ba boulette ya King Salomo eza trop lourd ezobeta la macro to take na bango te bango ba poids lourd omoni bango kutu fo ba luka sikani bongene kokufa soki bakelo take bana ba Turquie kuna bazolata ba bilamba ba Turquie bilamba ba Chine bazokosa bana kimtona système ya tour ezali pièce contre pièce olakisi farti elamba esiko kotaki na shop olakisi na shop po Didier Nzongo akosomba elamba te ana mbongo asomba elamba te mais tomonaki Trésor Ngando tokotano liso ya Trésor Ngando muke avant na bosa non tomonaki Trésor Ngando aza payer bilamba na ba shop et puis à part wana apesi pe bana poto devoir ya Mercedes omonaki image wana apesi bana poto devoir ya Mercedes yo lobandeni pona Mercedes wana pesa devoir po nayebi ki ape na Afrique du Sud bakar ezali pona Mercedes wana lobandeni na bidani matozo ngape melongi ya Trésor Ngando ko somela ma $20
tala Mercedes wana Mercedes abatatuti ya kala Mercedes le mo mema balape ya King Maker et no buka matiti Mercedes wana na kanda pe to ko tumba ngo moto to sombi ko to tumbi ngo moto ko to na Mercedes akala ba Mercedes ngo so tala somba ngwa eza aneni to King Maker atambola miko devant ba pesi bango ya Jeep ya Rolls Jeep ya Rolls babi misalo Jeep ya Rolls bon Jeep ya Rolls to keka musika babi misalo so Ferrari babi misa Ferrari to lima Mercedes aka King Mercedes na kuna parking ezate ata na parking abana King Maker ezate Mercedes akala wala Mercedes batatuti mais bon meka trailer bazoki no buka blama na ba ferme bazoki buka ba tomate na ba ndunu na ba ferme nganda zo kata soni ta ko misa ma Mercedes wala ba sape ba misa ba Ferrari ba Lamborghini est sape pa ko la Carolat. Mais Mercedes wana banda PSP bana poto d'Ivoire to mona mona poto longoli yangote yo zolo ba ke Mercedes wana ezelo côté au moins te ke na poto ba ko longola ngote mais yo awo zolo ba ezelo côté ndingeni bage no tuna bango na ba saper même bazala ba tuna bana Afrique du Sud King Maker so bana temi ba tuna Eric Mandala bango babanga ke Eric Mandala prêtre mais jenga mtabimi c'est Eric Mandala so ki ba meki mitolo to ko misela biso mwana bango li passa bambongo mikolo to teli passa bandego yemta li passa bambongo zo beta 9 wala bana jenga bimisi ya King Maker Eric Mandala na li passa bambongo zo beta 9 na Afrique du Sud to pese kilo Afrique du Sud alors ngasko na zo takende bana poto mikolo badile nzongo wana zo tanga soki ba trésor ngando wana le sap soki sap bazo ba olata te balata blamo ba fleur soki bazo ke tongi saka blamo na kisasa ba ko saka bana poto wala blamo bazo tongi saka na kisasa to na système pièce contre pièce olati ba vérifier osombaki wapi yaka na slip toketi na shop osombaki mundela Google babeti papa dile nzongo asombaki elamba boko zo yiba te blamba ba bandinga ri bazo tekela bino na ba sumo street poto kuna bilanga bango bako misa $10,000 basombela ma kopi ni bango basala kopi a papier za la soute kopi a papier za en Afrique du Sud parti wa chef de gouvernement ya porte-parole ya gouvernement ya King Maker nazo na yo pona yo siko sotobi ke apandingo boyi ba dide nzongo wana na kata poto siko saper nini o romo na kiazaka na poto wana pe okuiko chai pe na classement moko na King Maker awa oke omoni saper azali neti nani kombo neti nani ezaka Macron président na bango France yene tout dans posa mais Macron azara saper te ya za président ya za président ne tozo tirer pas les indépendants bakasi na King taleki King Maker na France azati ok même na bana Londres toke ka na Europe ok na bana Londres Belgique taleki King Maker azati pe nazo attaquer na bango babima balakisa Jeep Rolls balakisa Ferrari bakede faté bacha plaque na bango oya ko bimisa Jeep ya Rolls de to bandi bitumba na ye pour le moment le ko na album misa to za na marché tisi ko ata mwana moko apoto te na ba saper abimisa album ko contredire 3 albums za na marché alors inutile attaquer bango to attaquer na manko ba boulette ya King Maker za trop cher ba boulette les a trop cher ils ont attaqué ni na trésor ngando ni soki na idenzongo soki saper abana ngaba soki na ngaba soki saper ba saper azoto ba blama moko ya kala azo banga na TV toza na système ya pièce contre pièce olati ba vérifier shop ni no sombaki lamba carte na mbongo na lamba sombaki combien totika kokosaka bana mboka bana bato bazotalaka ba YouTube bana ndake idenzongo la kisa osombaki na shop nini mikolo comme to sombe lamba okoti na caméra na shop ba mono zotanga mbongo balakisi ke prix lamba sombi yangoyo botika kokosaka bato bamo bosomaka na ba Turquie na ba Chine kopesaka loli ba devoir pa pamba ya ko vérifier ka ba blama na bino ba benga loli aba na Hollanda bango tina shop devoir to pesi bango ngwana King Maker sokota na shop Versace na shop Ayoji soki ba bo shop Ayoji za King Maker reçoit la kiti na France à côté na shop Ayoji bango ba ya poto kota na shop ya Versace soki ba na mbongo te to fitela bango billet mais yango wana balpesa ki epe défi balobi ke po bandima ye ki aza saper il faut ya France aye France asombi bilamba na shop Ayoji bandima ye parce que balobi soki aye na France akodoka mutu akodoka ke bambongo o azana ngo wa na ba reine des homona na ebele mais soki ba chanzango ba komisango ya dollar e mona na muke c'est ça yango wana balobaki banima tozana ba dollar soki ba dollar pe tozana ngo eloko nini bango nde bakodoka okitaki basimba kisi mpo na bilamba
mais bakokufa te kala mingi te badide nzongo tala kozoka nsima kisi mpo na elamba bilamba olataka mpe bilamba moins cher bilamba odie nzongo asala yango émission na loli bilamba na so otali valeur yango ekoki ata 500 euro te eza basa 80 euro te nga mona te mino otalaka biloko keste banali biloko wana ye trésonga soki dide banzongo batriple semaine akosomba yango na balivasa bajino tolataka nga na kester ya kosomba yango devoir nga napesa ava tokenda na kingmaker ngai napesa devoir abimisa bajini oyo na triple semaine na westono. Ok, parti ozali porte-parole ya gouvernement ya kingmaker eloko ekamusaka biso awa na Afrique du Sud kingmaker banda ça fait tokende ba 20 ans yango déjà aza kokweya te bato bazelaki akweya bato bazelaki mpo akweya baseka baloba eloko nini esalaki akweya te pendant 20 ans awa na kati ya Afrique du Sud. Maintenance kobanda mosala kibandaki mwana moke avant kokuta nango mpe na mboka koya koyokela mosala wa te auta na mosala na mboka auta mosala na mboka na mwana moke na age ya 17 asomade alopango. Donc ça fait 20 ans yango en Afrique du Sud azoko ya tazozalaka na bambongo toujours à la page kasi bato bino bozolinga bakoma na niveau ne bango bazokoya ya lokola die mukune boloba mukune bien mal compris amati likolo ke mona Jésus kana katikata koyi pap makolo zindi nde ba prêtre na bino pe makolo zo zindaka bango ti bamsu bazokufa bamsu bazobela mabo bamsu bamuko kimaka ti kokendaka ti ba Congo pour devoir le kala mikolo okutu Afrique du Sud bye bye to pesi 9 aza na pointe li passa bambongo yene mtazo taquer bango sko tous les potes à Djobu to tikeli bango li passa bambongo attaquer bango. Alors les poto clôturer mission lilobani noza nango pona bana poto message nini oyo ko pesa bango ke pona yebi ke no litambu ako laksa bango émission yo ba dide nzongo ba kotala émission ba trésor ngando ba kotala émission yo message nini clé oyo pesi bango OK pour que ba longola défi ya kingmaker. L'album est en marché devant ça l'album est en marché ti lelo non moi la poto bimisa album ils ont contribué trois albums est en marché te devant to pesi bango pe ba saper bazate saper za mbongo ils a cash ba kota na ba shop ba la sabiso les places ba somba bilamba to lingi to za la système pièce contre pièce au là il faut pas vérifier shop ni no sombaki obimisa ki comme ça ka to la tela même so la tela ma musupe ba ko monter ka ba griffe à part. Ah bon? Ba griffe ba te ka ba griffe à part au sommet la ma part au zika griffe ba bambi po ebi ka muto apusa na perepena ta exacte o la kisika na media tala yango niveau yango wana ba ba soma ba griffe na Turquie bilama ba somi na Chine ba ko ba na France. Ok, omoni parti tant aux ba trois albums ba tumsu ba comprendre te po bazoy ba te album mango ezani ba toka sondere ba album ya musique toni ba album wana pena meka ko expliquer moi comment ko ezani ti loko nini utongo ba album même nanga mo pe nazo comprendre te album mango eza ya nini mais kota na Google kota na YouTube omona ba album ba ko na poto ba yebit ba bi devant ba pesa ba kingmaker ba mona ba album mango yoko ni tina ko ba bango moko ba yebi bango moko ba yebi loli atuna bango trois albums ils ont marché pourquoi vous pas défendre l'album était beau ça va succès pour l'album on loli même pas répondre bango atuna bango ba yebisa biso pour nga na kozongela bango pour bientôt là tozoke na parking batala ce valeur ba car mais bilamba to ke tina shop avec ça pour tout temps moi dans la shop nyonso avec ça to la kisaba pour to la kisaba ça ça perte soki trésor ngando so bozo benga pe soki dide nzongo bana ba saperte bango ndeza balungo les gens na rang muto amameka ki kutu kodo masala to liaye kodo masala telemela ki bana frisiri kingmaker liaye ali mo na terrain soki yepe dide nzongo ameki to limusa ye pour kokate pour le moment ba to bana coupe o ezo cartonner na monde ils a pas kingmaker du parole sangone maki ya rouge. Au moniteur ozoloba kingmaker batu mingi bazo comprendre pourquoi kombo wana kingmaker ngoloba nini kingmaker wana asa musulman donc muto azo sala ba roi quoi yem tazo créer ba roi ba king batu nyonso teza yem tabimisaka bango alors intila ngoloba pena ba dide nzo moni kingmaker non d'abord asa responsable asa la mwasa asa la bana foyer na ye ala kisaka bato ba dide nzo baza la bana te bana basi te
vie au moins mutu avant ça la débat na mutu il faut la tsana mutu yo aza irresponsable pas dire nzongo baza ba irresponsable mutu mo aza ka vie na babara la kana ba boîte pour la langue et journée le kala na babara sikoyo comprendre na King Maker na tangele na bana King Maker o King Maker pas mo na grandeur ya King Maker Eric Mandala eza King Maker mtabimisa Eric Mandala bro o bato mama ko yembe Eric Mandala li passa bambongo bo kaka bazo li passa bambongo ayaka na France ayaka ko takebino ti na France ayaka moi na King Maker yem dazo beta 9 Nicolas en Afrique du Sud. Ok, merci beaucoup Pati, oza porte-parole à gouvernement et à King Maker. En tout cas, to sepeli na occasion pesi biso to ya mbona émission yo. Nasi bana poto bakotala bakomona ndenge lobi. Prochainement to keneno inde ti olakisa biso bakar ya King Maker olakisa biso ba bien. Bakar za bientôt na bakata te bos za pete to ke na parking to lakisa no bakar ya King Maker. Batu botuna o ngala nde kwa keste te bo buleke no o no ba jino ala ngala nde kwa keste te ngala na soki bo botuna ba jino botuna mabialo race vainqueur yenda opesa no réponse à ma keste na komema bino na parking na zo memo na parking d'anima jo mona bakar to mema pe bo mona ba forme ya King Maker na kubisira no ba forme nyoso ya King Maker bota la valeur ba foba yo dio ba bazo loba King ala tango kala yala taza la monde à l'avance biloko a fait bima na 2023 yala tango na 2021 yazo la tango déjà oui tout justement na se rappeler na Louis Vuitton à jaquette on a Louis Vuitton ezalaka na ba singa sunga fali pe alatango kofi pe alatango mais na alatango liboso to mona yango King Maker sombango muta liboso awa tango bimaka après 6 mois et chaque bouti to mona yango et pas ya boxer pas nani boxer aux États-Unis mais ouais dans la shop après 3 jours King ala tiango bam kimono avec ça o ba to mo la ta bozo be nango ba peignoir King ala tiango banana mbati après on la tango pa ya rigros King ala tiango c'est-à-dire ba to wana ba musika ba to zo tanga ba trésor ngando soki na ba banane ba King Maker za monde en avance yé azo taquer na ba président niveau les niveau à niveau ya ningando soki trésor ngando soki dide nzongo tala na mwana ya bimisa nanu Eric Mandala aleki na lubatu wana mwana ya King Maker mwana ya King Maker. Ok, merci beaucoup Pati Ozali porte-parole à gouvernement ya King Maker. Mot de la fin Olobanini pour na ba nyos ba Rolande émission bambo tenir au PC pas banane. Maman Denise Nicolas Zobenga maman Sandra Nicolas Zobenga makoma maman Denise bambo tenae maman Malamu maman asangisaka ba maman nyonso maman Sandra bambo tepeli susu na ba bana lubeka nyonso ya Afrique du Sud King azo sala fierté na bango ba Mobutu bazala Cape Town bambo tepe lisusu na mabialo race vainqueur bambo tepe lisusu na bana nyonso tu oyo balandaka na monde mobimba esika bozali vraiment bambo te na bino Godard Kingambo Elvis Kingambo na France bambo te na yo Patou Boss bambo te na yo siko ozali Mo France PDG Mo France kuna pe na Belgique bambo te na yo esika azali en tout cas bato kobwaka pa King Salomon King Maker yeni makambo. Merci beaucoup. Tokutani prochainement pour que tu aies des causes. King Maker olakisa biso.